Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Inosbi annoncé dans un cinéma avec Ben Affleck, Matt Damon, niveau ya États-Unis. Awa, azokende kuzala parmi ba acteurs ya film, ou baza ko sala documentaire, baza ko parler pour na Congo. Nazokota na détail oyo kala mingi te, et là on a osenga na bino ba frère, mes sœurs. Ngana za noko muyomba ya batoto bo partager bo liker vidéo bo commenter avant nanu makambo na kutunyoso bo kende ko pesa support na ni na inosbi azosala makambo ya bien aza kosalisa bana ebele ba orphelin aza na posa pena ya soutien na biso ba congolais kosomba nzembo na ye moko eza 1 euro 1 dollar. Soko sombi kaka nzembu moko, osalisi deja bana na Kongo, osalisi ba petit orfele, osalisi ba déplacer de guerre. Na ero na yo moko, 1 dollar oko sombe la nzembu, osalisi deja batu. Alors, na zokota na muzindwa makambo yo, Joel Ndende na nivo ya na Scandinavie kuna na pesio mbote, Joel Ndelo na nivo ya Angleterre, le seul anglais qui a parlé au premier ministre d'Angleterre, Joel Ndelo. Na pesi bino tu pa mbote. Alors, nouvelle eza déjà na page ya Jennifer Lopez avec Ben Affleck, eza na website na cette site na bango et sika nini Inosbi après sorti après ko silisa nini tourner na ye ya Amani na février oyo na niveau ya Bukavu, bana Bukavu Inosbi ozala na Bukavu na festival Amani, après wana akozonga na kini pona semaine moko. Et puis azui avion na ye avion toujours ndenge za la kabako tindele avion a ke stage États-Unis place nini na ko tourner film na ko za la participant na kati ya cinéma munene oyo ekolobela makambo ya Congo. Alors Inosbi eloko na ko senga na yo ndeko na ngai ndeko na biso ngana, je suis l'oncle de Inosbi et puis je suis le gardien du son ya ba griffe ya Inosbi, ce qui veut dire que bino ba griffe, Préparez-vous vraiment pour que vous film et vous avez un film. Vous avez préparé la sortie du film et vous avez pensé que après papa, vous avez un film La vie est belle et vous avez un Inosbi. Le film est un film de Matt Damon, vous avez un film filme wana Jennifer Lopez a un film, nani Ben Affleck a un film, mais Jennifer Lopez na Ben Affleck bangonde ba producteur bangonde ba directeur ba film wana bangonde ba kusala makambo nyoso, mais tellement que Inosbi aza ikone munene na niveau ya Congo, batali peke côté kosolo la côté communication eza bien aza fort ba aza ko comprendre ba aza ko comprendre communication eza pena fluente parmi bango ba ponie ke akende ko représenter neti na Congo eza la peine mutu moko oyo akozala na film puisque film nango eza kolobela makambo ya Congo yango balinga ki congolais pe moko azala na kati congolais ango kaka nani lisusu Inosbi les jeunes leaders otobenga ka bebetation autrement dit griffe le tigre de la musique africaine bande ko ngai nouvelle kaka wana nde ezali eza nouvelle munene pona ngai pour nanga congolais et puis pour na ba griffe en tout cas eza nouvelle munene de quelques années kaka moins de 10 ans ya carrière solo déjà Inosbi a comme ko kende ko tourner ba film ya n'importe qui te bangangura manza o ya ba la vie est belle eza film te ya ba oso ki banani te o eza film ya ba américain États-Unis style Hollywood. Donc Inosbi a ko kende ko lala sous deuxième fois na nini na Beverly Hills na banda ko lisubo nyomoko bomona ki faso bayambaki ye ako tourner pe soki bokebite banzembu na ye mususu kuna et puis soki pe nzambe asungi Inosbi ako sala fit na nzembu avec Jennifer Lopez puisque balingi ko pesa ye pe poa na faso oyo baza ko mona makambo neza ko tambola za pe na succès makasi na niveau ya Congo yango bazolinga pe ba soutenir ye ba pese coup de poing na makambo ya musique
côté cinéma en tout cas c'est comme si c'est Ben Affleck mutu a décidé qui aya à côté na film wana tellement que aza camarade ya ba Matt Damon aza mutu akuta na kana ba star ebele ya nini ya États-Unis aza mutu ba solo la ba benganaka kala mingi te zalaki na nani oyo Jason Darulo bazaki na téléphone. Donc c'était monsieur épanoui, un visionnaire dans la musique à Congo, un homme qui n'est pas amateur dans la musique, et c'est un monsieur qui sait ce qu'il est en train de faire, un monsieur qui a des visions, qui a des projets, qui a des objectifs. Il n'a subi wana boza komona. Na âge na ye azako a dini tsoki totali statistique ya makambo zo sala na âge 25 ans. Eza makambo oyo bato ebele bazo sala na 50 ans mais ya sala yango na quelques 10 ans kaka ya pamba. Ozana posa ya kosa, ozana besoin d'album ebelete po yebana. Ozana posa d'album ebelete po pesa population musique ya bien. Tozo mona bato ebele na banzembo ebele ezo leka ina persi, soit banzembo ebele eza ko inciter bato na ba prostitution. Banzembo ebele eza ko inciter bato na makambo ya bien te. Mais inosbi amemika ka nzembo lokola maboko milai. Nzembo eza ko pesa bato makanisi, eza ko pesa bato esprit ya ko réfléchir deux fois. Puisque maboko milao eza bato baza ko yiba. Aza ko prêcher toujours message contre ba corruption, bato maboko milai. Soki oza muto salaka na gouvernement, aza ko prêcher bino ko tika ko yiba mbongo ya l'état. Po soki boza ko tango boza ko yiba mbongo ya l'état, c'est la population qui souffre. Bino batu boza na ba fonction publique, boza na ba ministère, boza na ba place na santé, boza maboko milena ba tina ba kisi bokomi koteka ba kisi yango inosbisika afanda ki na ye avec maele na ya mukwa waza nango onza mba pesa ye wakabela ye abia kupesa ba kongole nini eleksyo peza ko ya meibi baleki mingi na politiki ba medise bakomi koteka ba kisi. Na okena ba office de route ba komi koteka ba pièce de rechange ya mituka. Place nini lisusu? Okena aéroport ba toa DG ba toa RVA. Baza koyiba corruption le ki mingi na makambu nyoso. Yango inosbi alobi soki na lobby yango boye ba akomema ngambo tellement que gouvernement na biso eza gouvernement moko balingaka vérité te. Mamemeli bango nzembu ayembika kaka maboko milai conscience ya mutu kaza ko juger tala ministre azako yemba maboko milai azako bina mais conscience azako zoyer maboko milai za obiso to yibaka mais azako kende kobina maboko milai azako se reprocher na bakisi azako teka bakisi oza destiné pona bato ya maladi mais azako teka yango poazo ambongo bato ya RVA miyibi pole ke foko futa azo kwembela bango maboko milai nani lisusu bino tu batu ya aner maboko mbotika koyiba inosbi apesi biso leso apesi biso conseil apesi biso moral na nzembo oyo toza kobina ata soki oyembi yango te obini yango te mwana no akobina soki obini yango te mwasi no akobina. Nzembo oyo eza donc eza ko captiver jeunesse mobimba éducation ya masse yango wana aza koyebisa population aza koyembela jeunesse bazala maboko milayi te maboko milayi wana il faut ko kata yango zala na maboko normal kende ko travailler ko travailler na bibi baloba okolia na assure de tes fronts ayemba ngo kutu mobulo na ko etsala yango e mobulo na sepela kanango e ba inosbi azako memela biso ba nzembo ba evre ezako tikala bomoni tunoti ko sala na kindu batu bazemba nzembo nyoso inosbi azako yemba batu bazoyemba yango c'est pour dire que batu ba nzembo ya inosbi ekota na mitema ya batu bien que bozako boya bien que bozako sala lango bilobela musique ekota sika awa bawo balinga kateba ba news ya inosbi baoba linga kate batu balobela inosbi baoba boya kakolobela inosbi awa za kokende ba itazini awa tondisi kindu sama kelele ya ba media ya Congo akende kokutana na Jennifer Lopez sa media ya Congo balobela ye azobeta banzembu ezobeta ba minyo eleki kutufali pupa deja lelo sa media ya Congo sika mutu ya boye bokende koboya ye
Mutia boye bokende kosala bokosala na enini. C'était mystérieux, c'était un homme mystère. Inosubiwana. Faso ayembaka. Faso za ko composer, faso za ko memela biso musique, faso za ko memela biso ba clip. Faso organisation na ye. Musicien ta mon côté na kebite ki asala yango À part peut-être Werason. Parce que Werason, c'était un monstre côté organisation. Mutu ya simple, mais ça la makambo ebele. Le lot ozomo na mutu ya simple, loko la inosbi, na ane moko ya 2022, a koti si 1 400 000 dollars. Na ane moko, 1 400 000 dollars. Pendant que ba musicien ebele, ba sali ba tourne, même pas 100 000. Mais chèque ya liboso inosbi a zwa ki a septembre. 200 000 dollars et pas Nani Oyo, et pas Jennifer na Ben Affleck. 200 000 dollars. À part ba bonus, il y a Matt Damon, ba Tebele, Bele, ba 200, ba Mbongo Ebele. Mais ce que ba conseil ba tourner, to konte ba tourner, à part Mbongo ba tourner, nyonso nyonso total a kosi 1 400 000 dollars. Et puis c'est les musiciens Oyo na Congo na Kilelo Oyo. Azal na mutuka ya plus cher que le kaba musicien nyonso. Mutuka ya ufali pupa, oh me bachwana, eza 186 000 dollars. Land Rover a inos beza 220 000 dollars. Wana vérité. Ya inos beza 182 so ki ba équipement ya kati ezate. So ki ba tche ba équipement nyoso ya kati ba radio ba GPS makamwana nyoso nde komi 220 000 dollars. Et puis mutuka ya inos bi il faut des douanes yango comme mango na Congo. Ba mbongo a des douanement ya transport wana nyoso. Eza combien? Mais oh ya fali eza me batch za 182 000 dollars mais eza na Europe nana me akomiango na Congo te mais so na lobby boy mutaza kutia ba nyo seza na internet na réseaux sociaux wana eza makamba kubomba te so, oya ko chatembe na ko chila nazana biloko ngo nyoso awa na internet na ochila bino na monsieur koya donc bo pesa ka respect na jeune leader na biso wana bo pesa ka respect na tigre wana ya musique ya Congo so kaza ko mibenga tigre. C'est la connaissance des causes. Na émission moko baloba ki je suis venu et je reste avant ce qui stitch masse Afrique du Sud ya na Congo. Asala ki émission moko baloba ki boloba boloba etali bino mengana sina kota na business yo na je ne suis pas venu pour partir, je suis venu pour rester. Aye ko tikala na business. Donc bolinga te inosbia kozala wana. C'est impossible le loto lobela makambo ya musique. Sa ko lobela inosbi. C'est impossible to lobela makambo ya musique sa kotanga kombo ya Inosbi. Bota la kaka nzembo moko. Abi misi album ite. Album alobe asali ngote. Menzembo moko ekundi album nyoso mortel soki de soki mo formule site, formule site. Ekundami. Me nzembo moko maboko milai. Nzembo eza na éducation koleka ba nzembo nyoso formule site. Formule 7 eza tourné na bolingo. La langa betanga boye balusangai. Mais mortel 6 et passionnant nous kubina. Et puis eza ko faire réfléchir vina yo makambo za ko sala. Est-ce que oza mutu ya bien soit oza mutu ya mabe? Soko oza mutu ya mabe, est-ce que o continue soit ko tika maboko melayi? C'est ça Inosbi. Na age na ye nanu nana bandi ko sala delirite na aja Inosbi yende mutu falaka abanda ko embela biso makambo ya mbeki fali falaka ba embela kabiso ba fait a société mais monde koma nango a la ver papa ya ba 46 za oli ayembela biso ba nzembu ya société miyeka kambetu mutu oyo fo ayembela makambo ya mbetu parce que za adolescent oli ayembela mbetu ayembela makambo ya basi ba jeune wana kundenga kokata loketu meyaza koyembela société aza ko éduquer ba fonctionnaire à l'état ba fonctionnaire ya public aza ko éduquer monde nyonso et puis bino bolo banalo belayete na koloba ye bo partager vidéo bo liker lobi na koyana ba détail ebele pona makambo oyo ya tournée américaine lisusu ya vide ya cinéma oyo Inosbi azo kende kosala à niveau États-Unis. Je vous aime trop. Encore une fois, bo soki bolingi kosala sabana na Congo. Ne fiske un euro na bino ya ko télécharger nzembo ya Inosbi eza ko contribuer na ko aider bana wana à partir ya fondation ya Inosbi. Oya ko yoka ngai asala na ye aide. Oya ko lingate eza ka choix na ye. Jasmine Bosse na pesi ombote siko zali. Bye.